Mpasi ya kobota ebandaki ye lundi. Abandaki kolanda kilo na hôpital ya bamasseur. Ntango bake na ye vers ba 11 heures, bamasseur batali, bamoni ke eza ka na bango te, nde basali bango transfert na CNPP vers ba 14 heures. Ntango bakomi na CNPP, babotisi ye, me basali ye déchirure, bayibi ye nzela na kati ti libanda. To bayibi, abandaki mpe koseni ebele, nde to bayibi ye nzela ma bapesi koko akendaki nde kobota mwana, abimi na mwana, akende na chambre mosusu, ye atikali. Ntango ye atikali na docteur abotisaki ye, abimaki na mama mpo abandaki koboya batonga ye, nde docteur abandaki kobeta ye wana. Ye kutu abotisaki ye te, etalaki ye mpe te. Donc ye ntango aye, nde bastagiaire bazoyesaki fi wana azolela, aboyi batonga ye, alingi kaka batya anesthésie. Nde docteur wana ye alingi kaka tonga sans anesthésie, azoboya: "Nazoyoka mpasi, nazoyoka mpasi, nazoyoka mpasi, mitia batonga." Oyo azoboya, nde babandi kobeta ye mwana mpe ti docteur na sisi kotonga ye. Ayebisi eke mamu nyonso eleki, akoyebisa motu te, koloba mpe te. Ngai na sauve de vie na yo. Ye mpe aza mwana moke, aza mineure, ya mpe kobotane mpe ya liboso, amwana. Kombo ye nani? Kombo ne Dodo. Kobotani ya liboso, ye mpe abeti lisolo te, alobi eloko te. Nde abimi hôpital, mais abimi hôpital, makila ezobima ye kaka, azoseni. Nde oyo babimisi biso, basengi biso mbongo te, basengi bango te, kaka boye: "Mama, bobima, bokende." Oyo tofuta te, te bofuta te, kaka nde boza bo bobima, bokende. Bamisi bango na se ya mbula, na se ya mbula. Wana ezalaki jour nini? Ezalaki mercredi. CNPP ebimisi bango na se ya mbula, epesi bango na mokanda babima. Me nde abimaki, mwana aza bien te. Abimi, aye awa ndako pale, aye mpenza pale, makila eza te, makila eza te. Nde tomona na baréseau, nde eye kobima bona, nde ye moko aexpliquer biso nde mambo elekaki mpe na bacuisse na ye aza na bapota. Mais na minute oyo, association ya mama Denise etindaki intervention, ezwaki elobi vers ba 22 ya ye na mwana baa na hôpital ya Diama, baolandela soin na bango. Yango aza te na koko mpe aza te, biso nde totikali. Sikoyo kofilmer wana, bafilmaki, ezalaki bango moko batindaki bafilmer bango? Docteur nde azwi telefone, apesi stagiaire afilmer ye, asi filmer ye. Soki mama na ye aye na kolakisa mama na ye, mais toyebaki sikoyo idée ya stagiaire te na idée ya docteur te. Soki ezalaki mpo ye moko na bavidéo wana, bozoka ntina docteur azoloba: "Filmer ye, filmer ye." Ye moko mpe Dodo mpe ayebisi biso, aye apesaki telefone mpo moto afilmer ngai. D'accord.